nalamuki na tongo nalingi nayoka basango mboka nalamuki na 6h nalingi nayoka bainformation nauti mosala nalingi nayoka sango mboka qui cherche trouve Erika. Bonjour Banakin, Bana Bazar, Bana Mola, Bana Bruxelles, Amérique, États-Unis d'Amérique, partout dans le monde entier. Bana Poto Mobimba, Obozo Landangai, na Erika Info TV. C'est toujours moi, Gloria Moukou, votre journaliste. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube, Erika Info TV. Chaîne Nabino Bobandolanda, actrice Nabino, acteur Nabino, musicien chrétien na profonde. Parti politique makamunion so opposant na posa eza na kati ya chaîne Nabino Erika Info TV. TV zongelengi donc le but nulle part ailleurs. Dans la Erika Info TV ne makam. Dans chaîne Nabino on donne ma solo nion so boy patama na kati Erika de zo kundola. Dans Erika Info TV donc ba biko zapé pour Betika Erika Info TV. Donc abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Erika Info TV. Donc Babi TV Zongele. Donc chez Gloria Mboukou Ndemakam. Dans la fière couleur. Donc Babi TV Zongele. Ni par ailleurs. Donc vous appelez les soutés. Donc si vous avez la poste d'information, on y se bat, vous avez la poste yeba au Betty Erika Info TV. Donc Babi TV Zongele. Erika. Bonjour, bonsoir, na ma fidèle internaute nyonso. Na pesi bino mbote na bisika nyonso obozali na ba ero nyonso ekutaneli bino. Bonjour, bonsoir na bino nyonso ba fidèle internaute. Lelo na Erika masolo pe na lisolo ya Papa Matou Samuel. Naza ne sengo ya kobeta na bino lisolo oyo ya Papa Matou Samuel. Naza vraiment ne sengo ya kosola na bino ki. Papa na biso Matou Samuel toyoki lisusu auti kobala biso nos tobonda bilili na ndenge abalaki bande ko toninga tobeta bisolo ona bino na bisika nyonso bozali c'est leur constant au biso to sali donc ezambala liboso na ye abala te eza 5e fois na ye abala na ye bité na bato nyonso bozolanda nga bato nyonso bomonaki est-ce eza bien akoki kobala na ndenge mwasa kufaki to akoki kovanda lisusu to akoki kopema te pour Hermon peut faire vendre après ma tout ça moi bisika no sozali Hermon peut te montrer qu'il faut vendre tali noté Nzambe ozote ya ngani nazo kufela ka basi Hermon so natikala ka na bana na bokola ngo bango nga moko Hermon na komi nanga célibataire Hermon peut na komi nanga na ebité so peut faire comme mobile azalaka po biso ba mameza ka so kufeli mobile oko vanda obité na kufeli mobile bona vanda ka ke bana nga peut-être mobile ngona ko soa Monsieur Olinga bana ngati tina fana ngana bukula bana mais Papa Matou Samuel lié a préféré le sousou à bala na yebite bande ko ngai est-ce que ko bala ngo moi si o ya bali yepe so ko kufa o to yende ba kozala na ye ti nzamba ko kabula suba ngoto mobali to ko kendeli boso to moi si po tebi Papa Matou Samuel debi kake basi ni ba kufa liboso na yebite po to mona ka basi nde ba kufa na yebite eza yemo mutasala ba je na ye wana to eza makambo na ye to ndenge nini to yebite est-ce que maman oya bali yepe du soko kufa na yebite donc eza pas si vraiment pour bana nyonso bamona akaba mama do bilongi ba mama e ya kaka au mona ba fanya mama o ba mesana na ye après quelques temps mama wana akufi bana wana donc ba mesana bona ba mama na bango ba yebi que so ba yebi so mama o mama ko sa ta ina neto 2 ans to 3 ans après maman na akufi na ye bayebi ke papa oya na mama mususu papa yo mo poko ko vanda te o vandi no mobite Nzambe nazo kufela basi nyonso eza nini Nzambe zo te yanga nini ko vanda te ko se poser ba question ke mo basi bazo kufanga pona nini ko vanda te papa na nga na yebite za ba jeune yo te mo za kaka so oya kufi on dirait pas ba mbongo na déjà mabala comme so bomba da mbongo no mo te quelque part obi ke o so akufi na kobala na ngali lisusu po kobala 5 fois ata kuti na commune nango donc comment abonner na commune tondeni donc en tout cas muta pambola mabala na bino vraiment félicitations akoma na donc ye penza bi keza na mbongo na nga mobwe babombela nga pasteur Matou Samuel ça na mwasi na ye après
na mbongo na musu na olia sous na civi na hier na okamba ngo lisusu. Donc en tout cas papa so eza ba jeune yo vraiment tika eza bien te. Donc maman oyo zui otie na ndaku ye turo avanda. Po turo soki ye peso akufite comme il ka mususu. Na pesi mbote na ngana boss junior ya mbela depuis Paris na ebi ero avandi na ba nyonso bazolanda nga l'équipe de Mobiba. Na pesi bino mbote na bino nyonso na bisika nyonso okosali. Na bane wana papa Matou Samuel akufela ki mwasi na ye aye ko ye manzembo na ye na mituni nzambe pona nini boye aye ko tuna nzambe de ake ko de France na ye et pas ya mama Ulangi de esika akendaki après de France na ye de esika akendaki kokutana na mama Kapi na église ya mama Ulangi. En tout cas mama Kapi wana mwasi malamu mwasi moko alingaka mobali na ye mama Kapi wa kute kotika biso ya autre kokufa kala te wana tebi ke papa Matou Samuel alingaki mama Kapi mingi mais na batango bosusu toyaki komona biso nyonso mama Kapi autaki voyage après voyage na ye wana kozonga na ye nde ayaki kokuta papa Matou Samuel na mwasi mususu na kati ya ndako akangaki na makambo ya infidélité. Après mama Kapi papa Matou Samuel ko senga bolimbisi mama Kapi ko limbisa ye papa Matou Samuel alekaki même na télévision biso nous monaki asenga ke bolimbisi mama Kapi ay ko limbisa ye. Après quelques temps à limbisi to comprendre kate rumeli no bokuté mama Kapi ay ko kufa. En tout cas mama Kapi mwasi malamu mwasi moko boboto en tout cas mama personnel misiko zali mama moko bolingo mama o akabula kabana te. Donc maman tika molimo et puis manakinya mais to comprendre le sous-souté biso so mona ki na morte na ndenge batu nyonso bandeko ya mama Kapi batu nyonso bayaki na morte na matanga ya mama Kapi ndenge bafingaki papa Matou Samuel. En tout cas ezalaki vraiment pasi donc okoyoka na mawa na ndenge bafingaki na soni mais papa Matou Samuel soki tolobi tozonga sima na bane o wana toyoka kaka papa Matou Samuel azalaka na mwasi wana azalaka na bande ayebaka nzembo na ye kenga na matina ngomba toyoka basera zonga wana ponze mo vraiment na yebon peza mobimba te pona ba air wana ba aju na ba air wana yebaka nzembo na ye en tout cas tozalaka bana mikie donc ayebaka nzembo na wana na matina ngomba nzembo wana esalaka vraiment succès batu nyonso se wana papa Matou Samuel azalaka na succès ya makasi vraiment papa Wemba ayebaka pe nzembo ya papa Matou Samuel. Ndeto yo kaka mwasi wana papa Matou Samuel aye kozwa vie atali na ndenge na komi donc Matou Samuel donc elongo na ndenge azalaki na ndenge akomi abitenga mwasi o lisusu te akomi aye koboya mwasi wana a changer mwasi wana esika tikalaka na mboka est-ce que mwasi wana asalaka eloko te to mwasi wana alobaka maloba te to mwasi wana beke liboso na ngandenga na longwe to na sima na nga mutu akozala lisusu te to ndenge nini to papa Matou Samuel asengaka mwasi wana bolimbisi te to ndenge nini pour ceux qui tobi to vanda vraiment to sala vraiment eza mais biso nyonso ba ko raisonner non to kanisa papa Matou Samuel mwasi wana est-ce que sengaka bolimbisi te to eza nango ba jeune na yo to délivrance ba salela ko wana to ezalaki nango ndenge nini to yo moko yebi papa to sengi na yo kaka vraiment en tout cas papa maman oyo utuko bala donc en tout cas ça maman esuka yende na kata ndako papa soki eza ba jeune na yo en tout cas papa tika tolembi vraiment papa tolembi soki eza ba jeune na yo tika vraiment pona nini soki eza loko ekokoza na famille te kote mosusu te libanda te car ba maman bana na bandimaka batikala ka borfele nyonso o tomona pe ba misusu pe babala ba 3 basi abali mwasa liboso ba divorcer après aye ko bala na mwasi mususu esimi na ngope suste abali baza ba marié na ba divorcer 3 fois baza pe na basi mususu basi wana pe baza na bango basala ba vie na bango yo pa de ko za bongo te il faut ka mwasi nyonso o ka yo ko bala il faut ka mwasi na kende eza succès tonini papa en tout cas soki eza vraiment ba jeune na yo tika na pesi pe conseil na nga na biso pe basi bande ko basi en tout cas soko moni mobali oyo akufelaka basi to ndenge ni mama kona ndaka mbongo te ko babi nyonso engelaka eza wolo te luka pe oyeba akufelaka basi pona nini so moni ko simi otuni mobali peut-être oza envoûté na bolingo dans on aveuglé na bolingo bité en tout cas ngaka ye mama salata mais ko tune ya badinga pe batunaka
pour les tinga gloria mbuku son la monique mobile wana peut-être a proposé nga mobile na yebe ya kufela ba si tonde ni no bi matali banga na megata ko me retourna non en tout cas yeba si na ba bela kanini ezala kanini ba kufa pona nini mama bi retourna atika mba mo dubu sentiment ka ya mutuka to nini bande ko basi en tout cas il faut que tout na va au côté ce qu'on a au pota ezandenge nini pour que tika bana peut-être bango bana ba chance papa za na mbongo yango lelo bazo subir te na bana misusu pe mama na bango kufa baza ba orphelin libanda bazo souffrir bana na bazanga ya kolia ya komela peut-être bana wana baza na chance pour bika papa na bango ta mama kufi arosula ba mama musu bana ba mama na bango ebele po ya bomba ne ba bona mabala quelque part arosula bango mama akobala bango donc en tout cas papa Matou Samuel et ça vraiment passe ce que ça va gêner na yo papa tika na pesi bino merci mingi na bino nyonso obo landa kinga na Erika Masolo na pesi bino bambote mingi na bisika nyonso bozali na pesi mbote na ngai na boss junior Yambela depuis Paris na pesi mbote na ngai na Litigarde Yambela depuis Belgique na pesi mbote na ngai na DG na ngai pasteur Mardoché Malukanga bisiko zali na pesi mbote na ngai na Ige Mbembo papa na Litigarde Mbembo na Précieuse Mbembo na pesi bino mbote na bisika nyonso bozali na pesi mbote na nga na Léon Mananja mobali ya Arlette Manzongani depuis Paris na pesi bino nyonso mbote na bato nyonso bolanda kinga na Erika Masolo ya lelo donc kete kimia na nzambe eza na mabota na bino nyonso na lingaka bino mingi tomonani prochainement. Bonjour Banakin, Bana Braza, Bana Mola, Bana Bruxelles, Amérique, États-Unis d'Amérique, partout dans le monde entier. Bana Poto Mokimobimba, Oboso Landangai, na Erika Info TV. C'est toujours moi, Gloria Moukou, votre journaliste. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube, Erika Info TV. Chaîne Nabino Bobandolanda, actrice Nabino, acteur Nabino, musicien chrétien, na profonde. Parti politique makambo nyonso oboza na oposa eza na kati ya chaîne Nabino Erika Info TV. TV zongelengi donc balobi nulle part ailleurs. Dans la Erika Info TV nde makambo. Dans chaîne Nabino ondola masolo nyonso boye patama na kati Erika nde tozo kundola. Dans Erika Info TV donc babi ko zapper te. Obetika Erika Info TV. Donc abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Erika Info TV. Donc babi TV zongele. Donc chez Gloria Mbuku nde makambo. Dans la fière couleur. Donc balobi TV zongele. Ni par ailleurs. Donc vous zappez les souté. Donc si vous avez la poste d'information, on y se batama, vous avez la poste yeba. Obeti Erika Info TV. Donc babi TV zongele. Information ya su fait des sociétés oya Kinshasa masolo ya promotion kaka Erika équipe ya ba reporter bien formé et pas ya coach